Zonga te, longwa. Yaka na nyama yo na bakatafare na nzoto boye na daya na groupe moto akufi awa. Oliaki? Ah, naliaki deja. Olie nini? Na ba pai na monene bien ti. Yo okendaka classe? Te eh, yo mama yo. Eboyo otangi. Nga atangi, soki atangi te mais nasimi micro ta. Moi je fais l'ifasi. Nga mpe nakosimba, ete kosimba ba faut tanga classe. Euh. Bebe bolola la posa. Omoni nga natanga natanga te mokolo nakufa na cercueil baolatisangaka ve bayebaka nazali illettré nabala na sente mwasi na nga ata nabali ye to na sente mokolo akufa na cercueil baolatisaka voi yo na age na oyo balinda kokanga oti okóma na baage osuka namoni okufa na prison te nga fana bana na classe na 20 ans ah, aluka na mbongo okompa excuse oba na classe na 20 ans poani po abeta fo abeta mesa bato mbata akufa sur place na baprésident mboka basina babino atanga su te bafrançais ka tobanda ngo ayo ngai banda français na liberté verbe être au temps présent ah waba bana yo olobisa na bango toyokana te eh, totanga bakomba baniama verbe être au temps présent ba baniama baba bana yolo tola baverbe ndenge oliaka manger eza verbe être eza ah, ayo ania baesprit karat wa pluriel eh, pluriel nayebi te wana yo ya kala bien sika aloba seke nameka yango na loyembo papa wemba mpo wana eh, je suis mannequin tu es mannequin vous êtes mannequin ils sont mannequin keba nakoma na lopoto ngai furu papa wemba etake yakuza mbiaka kufi na podium me ngai take noiler nakufaka na nga ya ferita mboka obola tingaka drapeau likolo nzambe seke nzambe nde aza wana aza yaya ya sa biso tobenga satanani tobenge papa le siko rankine na bango biso bana tokokota te ozomona faux ebele boza bokeli pelo mabe mpo nini bokeli ba eglise bosala réputation ya nani ya satan satan bima na ndako na ngai bima na nkombo na yesu nzambe abia bano baotyanga rando na petit frère masi ezaka baproduction te eza oyo toa na cadre ya mosala to bamambo ya mosala soki mambo ya privé wana tosala émission mosusu prochainement eh, bato oh, nga na shege manager shege donc rien à dire nde tozolokota papier elenge ya congo glodi diasika la mignonne hey! la mignonne hey, tracy mbelenga pro Nazolela Tracy Mbelenga, nazolela oh, yeah, Tracy Mbelenga. Bienvenue à vous tous ceux qui nous suivez de partout sur les www.elengi Congo, votre meilleur site d'actualité. Merci beaucoup d'être toujours connecté, branché. Et je dis aussi un grand merci à la grande équipe technique d'Elengi Congo. Là, je vois directement Tracy Mbelenga Pro, la main magique Balobi cerveau moteur. Hein? Devant vous, c'est toujours Glody Diasuka, la mignonne de la presse, la maman de Preston. Voilà, merci. Euh, je manque les mots. Voilà, pour aujourd'hui, la mignonne de la presse vraiment descend sur terrain. Vous allez les découvrir bientôt. Je suis avec euh, Pomba, Pomba leader Pomba, mais Pomba aza moko te alobi Pomba aye na mambo ya sika 2017 oyo balobi année de surprise yango ebandi. Pomba bonjour. Eh, mwa moke mwa moke Glody Diasuka. Ti 2017 kaka marque kaka kipomba esilaka te. Ah, année nyonso yaka ndenge moko nakosi. Ya na mwa mosu na 2013 opekisi kobunda te kobunda te 2014 abunda kaka 15 abunda kaka seke ane nyonso ezalaka ndenge mo voilà, comprenez que je suis avec Pomba Leader. Il vraiment tiaka ambiance, alobi alongolaka stress. Bana poto place posée za ya koyinda. Vraiment Pomba otondiselinga bato nayebi te na benga ngo nini. Surprise nyo bombeli biso lelo 2017. Non, so surprise ongo mona bango te banga babima mbala moko loka bavandi boya su surprise te. Bango oyo bashege. Okoma encadre bashege. Eh, taka nzambe arando moto mabe bongo encadre bane ba pasteur. Na encadre ka bashe. Oh là là, oh là là, bato babi yango la mignonne, pourquoi on s'intéressera trop na pomba hein? Moi-même je sais le pourquoi. Ba shege on ozobeta fongola biso na parenthèse, ba shege ndenge nini? Ba yibaka bazosala kuluna en même temps to ndenge nini? Eh, nde baboye bango bakomi na na to bunda kuluna te. Mais na teste bango na bayiba batiombo na ba concert wana mama na piège. Oyo a réussi c'est kakomi mama na che. Malin, malin, mais na préparé à venir à bana. Voilà, laissez-moi vous dire que Pomba leader déjà avec son groupe. C'est quoi le nom du groupe? Bango mo appelle son groupe. La révolution. Pardon? La révolution des leaders Pomba. La révolution des leaders Pomba. Eh, Okibana. La bonga boye. Eh, la révolution. Baye ko indonde te mais baye ko révoluer maka makambo. Na kishege. Eh yango shege amutu. Shege amutu. Mais bon, on a bon propre ba sape, balala na balabala neti yo to ndeni. Eh baba shege propre ONG. Eh ONG donne ba ba skule na kati ya kaka. Ba dame kitoko na kati ya kaka. Ba lave na kati ya kaka. Yo pesa olingo komishe. Toi à l'aise, toi libre, toi. Voilà, Pomba leader, Pomba leader déjà comme je vous ai annoncé, ça déjà dans groupe na la révolution. Pomba sko ozo ko encadrer ba chèque bien sûr, botambola ka ndenge nini. Déjà comme on créé groupe no boy, ça fait déjà combien de temps? Bon, nde toza boy 3 mois déjà. 3 mois déjà. 3 mois obendi déjà ba nyonso na mona bilonge belé boy. Ah, nalobi ya le rôle équipe tango lancaki message à recrutement ou comment? Ah, bayebi bayebi ke koto blackberry bie bimaka oyibi bango ba place wana te nakoyiba mutu te koyiba ya mabe yo moko obi 2017 Comment oyiba ya mabe otinda bango bayiba bachombo en même temps yo moko ozoyiba pe bato ONG Kofi alobi yango te la vie na nga lokola ya libata mama bwaka ndambo towelela donc papa so aluki bana fo basani ba balia comprendre nde toya boye malembe malembe na bango yo tala biso kaka kokufa noki tomona makambo nini epasse so koma bato bakufi mabe eza fort obeli okufi namoni vous s'adapter vraiment facilement. Comme toza vraiment na problème à temps, na te mutu moko moko se présenter boko edenga na ko passer bino micro pour se présenter na ndenge moi bien et puis ye mo mukonzi mi mukonzi ba shegeti. Mukonzi ba shege oyo so pe ba tâche nino kaboli bandeko ndega ezalaka. Ye mo président to président za na ye yo pozaka na kati. Nga moko leader. Nga mo président. Kwa ni te yo oyo yo kaka na kopesa kaka ba leader ba shege motiki président za. Mutu to alinga koma leader. Em soza ozaki na makila ba leader te. Olifale kaka ozala kaka na place wana kaka. Naza na makila ngo to na na ngo te mais yo talaka révolution kaka. Nde makambo ekende natsengi kaka kokufa nde lelo te. Zala nano mona makambo Nzambe osala. Vraiment, merci. Là, je vais passer mon micro derrière. Ba, bactère, ba, chègue, na, bo, permettre, Ba, chègue, Voilà. bactère, te, ba, chègue. Ba, bactère, te, pomba, lobi, ba, ba, chègue, voilà. Là, je dis un grand merci à mon Djogo depuis Qatar, Alain Carré, allez là fort, hein. Alain Carré, wa, ba, na, ngai, donc, ba, Alain, ponga pe na, c'est bitter, hein. Voilà. Master na ngai, yebi, ba benga kenan, Patou Kabango. Potano, beta makolo fort, makolo ba benga ngoni. Kobeta makolo benga ngo ni korta. Tono beta makolo fort na Patou Kabango. Voilà. Tema bimaka champion tato beta makolo gouvernement pesa ke mbo yango moni wera bwaka e Patou Kabango oya korta. Voilà, merci à toi Diogo, meilleur buteur na Qatar. Merci à la première dame de Lausanne, merci Kouyago Belisha Pomba yeyo, maman na Rijandi Luawa, elle n'en fait pas comme les autres. Pourquoi pas à maman Godengoma depuis États-Unis. Voilà. Ça continue. Nayebi ke ba Diogo baolanda nga Mputu Trésor na Lubumbashi, Diogo tosalaka nde olobaki Junior Kabananga, Junior Kabananga, grand Diogo, Léopard Tika bango dégagé. bayeka na ba shege, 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 moko, moko, apesa na kombo na ye. Mon cameraman oko edenga, mkweleka kuna. Bango bayebisa nde baza. Commence là. Faut toucher ici, hein. Merci. Lingala, trop lingala. Oyo mobali ya sérieux, garçon ya bien, mobali ya basi moko. Je m'appelle Jet Li, Givenchy, Nazar, réalisateur ya groupe Révolution des leaders Pomba. Alors euh, tant bomoni nga bomona mbala moko ba réalisation ya biloko ya leader Pomba. Donc il euh, y a rien à dire, euh, eloko koloba eza te, je pense que nasuki wana. Merci. Eh, bonjour tout le monde, Zanga Rema Mbumba, manager ya leader Pomba na ya groupe euh, Révolution Mobimba. Sango ya nini? Moto danger moto biso te équipe nationale. Maso ezaka ba production. Te eza awa toza na cadre ya mosala to ba mambo ya mosala soki eza mambo ya privé wana tosala ba émission mosusu prochainement. Bato nga na shege manager shege donc rien à dire. Mère apali nanu te po naza pe nanu te donc na eloba likambo exista te eza impossible. Ok merci manager okay. Bravo. Maboko nayoki te bravo pena ah. Ouais, bonjour à tout le monde. Euh, Aza Akusta Swami, le secrétaire du groupe euh, La Révolution de Leader Pomba. Et toza oyo tozo travailler na Leader Pomba vraiment la, la sérieuxité nyonso. Euh, vraiment merci beaucoup. Oui, bonjour tout le monde. Ngai euh, Abed Souhaité, na secrétaire adjoint et caissier ya groupe La Révolution des Leaders Pomba. Et ndenge tokumbela makambo bino moko bomona kaka nde bosepelaka bo continuer toujours komona bilengi na bino. Chaud, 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 chaud. Bonjour, bonjour à tous. Ngai Tabitha Nzenga, naza bebe na kati ya groupe La Révolution des leaders Pomba, garçon gratuit. Napesi bino ba mbote ebele bien. Ouais, bonjour à tous. Marceline Midon Djoubek, naza actrice ya leader Pomba. En tout cas, boza branché bo sepela ya trop na lela bino ya trop. Bonjour tout le monde. Ngai Augustina Mbo, actrice na kati ya groupe La Révolution de Leader Pomba. Nalela bino fort. Bonjour à tous. Moi c'est Karine Blackberry, la leader Pomba. Nalela bino ya trop. Ye oloba te. Ba bonjour eloba mingi mbote. Papa Lianzi, le grand comédien, aleki ba comédien tout. Merci. Bonjour, bonsoir, Nabino surtout Oeza Vini Mbouya, votre artiste. Donc, tu dois toujours évoluer dans le groupe La Révolution de Leader Pomba. Donc, merci. Moi, bonjour, je m'appelle Bébé Bololo. Mais bonjour, bonsoir, Bana Poto, ça c'est la foudre kake, votre artiste et comédien. Donc, on a désormais, toi, panzi, on a dit, toi, panzi, sima leader Pomba, euh, monsieur, monsieur gratuit, hein? garçon gratuit, au babé Migolo, quoi. Merci. Comment on a papa Mouchi Naza acteur ya révolution leader Pomba. Donc tous les labs fort toujours kaka. Ouais, bonjour à tous. Euh, moi, Steve Kohn d'élémentaire na, na groupe à Révolution. Merci beaucoup. 0, moteur, ça tourne, action. Voilà, merci pour la belle présentation. Bomoni ba shege, boki ba shege ba obeta lopoto. Hein. Ah, moi je m'appelle moi, ah bah oui ONG. Pomba leader, ça ouais. continue. Ouais, ça voilà. continue. Mm. Yo ebira. Ça continue la signe ozo okanga mama banga. Non, ça continue ebike merci osepeli nde bana balobi yango te. Eh, ça continue. Eh, mabe mabe obeli okufi révolution nde sia mabokilo Wow, maboko mpona bino moko na leli yango mabe bongo te Tracy Mbelenga. Yango moni lelo Glody na na kanda bato ebele neti Noël. Est-ce que Noël ya mpo na biso? Noël ezalaka anniversaire ya nani? Ya Jésus. Momonaka bato mosusu balati elamba sika, ba père, ba mère. Jésus Christ ya ngani kuta alati elamba te abetela yango mpe tolo te. C'est que âge ya Jésus comme na maboko na biso. Eza erreur. Eza erreur. Nga nakoloba ke na prière apetelo mo te nasala lisumu nde nalingi me mokolo nakufa nakotaka lo po mare na nga azali likango Abraham alola sire. Merci beaucoup Pomba, ambiance kitoko. Pomba, siko groupe na oyo po toyebi mingi mingi ezalaka oh vie nanga moko poto moto asalela nga boye tema yo okoma mwa boye eh, obi te nga vraiment nde eza boye na posa ba soutien te ou bien yo ndenge nini oza déjà na moto po tomoni mama manager aza sikoyo révolution yango bashege baza oyo eza na ebandeli bashege bakoya tala batondisi lupango mobimba sikoyo oza déjà na moto aza ko encadre moto aza tia keno atie budget na ye en jeu bashege en même temps bashege bakokende mpe baclasse bani ouais, to aza te moto azali moto atie budget na ye en jeu eza jésus christ nakosi maboko na mpo na jésus christ amen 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 mpo budget jésus christ eza pema nakosi pema wana na eza budget bao bakoya nsima eza ke bacontributeur baye kocontribue mwa ndambu bango bacontribue jack le grand monteur steve konde le grand monteur nani qui encore kevin news akotisa bilo na youtube reme mbumba le manager sekeseke akusta swami abedi swete jésus nani vini papa ngonga tout le monde nous sommes nombreux mais toi nombreux te mpona osala baventure ah production s'il vous plaît yoka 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 na sisi te mutu nyonso kocontribue eza te babeto libanga na elongo panzana ndomo nayoki mpasi na lisu bozwa 1500 dollars non ntango otalaka ah, shege asouffrir esenga nini tena ya pembeni abukanaki batya ye nini plaque ocomprendre eh, batya ye plaque mpo azonga lokolo ezonga non normal eza contribution mais ntango mosala esalama deja boye seke so omoni ke tufe yobi esali yo mwa bien na motema benda na malembe malembe to eya na bato mosusu basala so basurprise tokotanga bakombo te mpo epesa concurrence nayebi ke babaka o sandra bosiomo kaka moto acontribue gael zantonga zo bosiomo mama na raphael mupepe na bobeti mupepe arthur mbo bosiomo donc arthur mupepe mon beau frère eh, bacontribue mais à, à loin à l'horizon jusque là ba effort eza ya yo moko pomba leader ozo ko encadrer ba shege na normalement fais un effort nga moko so na sala effort te moto oya te balukaka bamona na effort ya yo moko ah, yo asuka na mwana asekebele émission na pomba pozaka hein esprit dire quoi ocomprendre eh, te na explike yo ngai na explikaka boye donc nde eza wana toza na besoin basoutien oyo amoni ke nayi basoutien olata te mpo bato mal appui bazomona ye na 4 soutien mpe na papa zuwa tocontribuya problème membre de soutien bato bakosoutenir biso na mosika baomona baprière mpe eza soutien ozomona banini ba sms ya soutien C'est ça quoi, y a rien à dire. Voilà, merci beaucoup Pomba, tozo ke malé malé parce que souhait na yo eza un jour révolution, la révolution eza ndenge nini, et même mama ndenge nini. Bon, souhait na nga eza que lobby pe to mona ba parking awa etandami plein. Omona boye Vini Mbuya ye na car kombo ne plaque kombo na ye. Jack le grand monteur, Steve Konde bato nyonso bareme mbumba le manager batandi bakar kuna révolution mpe ekota na kati ya basheki oui mpo nga nakoda ye na nga bientôt nakokata na nga pema mais mouvement etikalaka sta stable mpo bato tu baza fo bazala mpe bashe bango o mpe bashe bango bazali comprendre chez ye moko mpe anavigue asala tout akumba kar avoyage azonga vie stable ocomprendre na kati ya nini ya mosala mais esengaka nde baabwe bango mpe baconsidere musa batia yango sérieux nde bamona lifuti voilà merci leader pomba sikoyo yo gouvernement elukisa oyo elemba ntango bakoyoka suka non osali ong bashege suka ndenge ozala wapi ah gouvernement prison suka prison suka uta kopanza moto obimaki sikoyo bayoka susu nga nakota prison mais na fina mbongo te mpo na bima leta ye moso aya atali kaka bipeto aza mi mineur bimaka etanga so oza mineur bo bebe bololo bololo yaka boye mwana na kanda na bota na état de guerre eh, na, na méchant ocomprendre ngai gouvernement evandisa nga bayesi nga bande ya beto opesa poste ministre affaire inutile naboya yango namona yango ya faux cop comprendre bololo yeyo bololo bololo yeyo eh, zonga te longwa yaka na nyama yo na bakatafare na nzoto boye na daya na groupe moto akufi awa oliaki ah naliaki deja olie nini Na ba pai na munene benti. Yo okendaka classe? Te eh, yo mama yo. Ebo yo tangi. Nga atangi, soki atangi te mais nasimi micro ta. Moi je fais l'ifasi. Nga pe nakosimba, ete kosimba ba faut tanga classe. Eh. Bebe bololo na posa. Omoni nga natanga natanga te mokolo nakufa na cercueil baolatisa nga kaka ve bayebaka nazali illettré nabala na sente mwasi na nga ata nabali ye to na sente mokolo akufa na cercueil baolatisa kaka voi yo na age na oyo bayinda kokanga oti okoma na ba age osuka namoni okufa na prison te nga fana bana classe na 20 ans ah, aluka na mbongo okomprend excuse eh? obana classe na 20 ans poani po abeta faux abeta mesa bato mbata akufa sur place na ba président mboka basina ba bino atanga su te eh, ah, yo na ba école baboyaka ouais école baboyaki babike réputation epola ah, natanga su te ti na 20 ans nde nabandi ntiki mais oza mwa jogo mwa makolo ya bale eza te aya bande mwa jogo moke na école de foot mais zuwa babwakelaki mbasu namoni kaka pecha vanda mpo nga mona aza ancien libitre mais kala yei ballon mwa moke bajogo ebele bayebi moye totanga bakombo kutu ya te Mais osepela na kozala papa kozala na papa lokola leader ya pomba? Eh, nasepela po chaque jour nadamaka. Ah, yo pe ya mopoke pe concert mwa chombo pe. Eh, osoda makasi. Nakotanga ku kombo ya chombo te momonaka Black Bera kande obima. Sala neni? Na shop boye nakoti même moral kaka nadenzi ba android misato. Na marché na palais. Ouais, maboko pona bololo. Merci beaucoup bébé bololo la sepeli. Mais la Noël olata bilamba sika. Ah nalata sika sika. Olata ndeni. Ah, nalata complet varage RDC. Wow! Merci à tous, à tous les internautes. On a vu que vous êtes détendre na ndenge liboma ba surprise ya wepo ezalaka elengi ya Congo na la mignon de la presse na leli tosimbeli nga pro coup de chapeau pomba. Oui, je t'écoute. Ba français ka to banda ngo aso. Ayo ngai banda français na liberté. Verbe être au temps présent. Ah, wa baba na yo lobi na bango toyokana te. Eh, totanga bakomba banyama. Verbe être au temps présent. Ba banyama ba bana yolo. Te oconjuguele nga te ya verbe. Ane bona tanga bakombo na bango ba oyo TV. Kombo neti ya nani ata moko oyebi. Po yo bengi yango bakombo. Marabout suprême, Marabout suprême na Brazzaville ayebi mwana. Sikoyo oboyi ko conjuguer to oyebi yango te. Ah, nde to se comprendre te biso mbale. Verbe être au temps présent. Yo oyebi mambo ya classe ata moke te. Oh, verbe euh, na litoyi bana bayoka te. Ita mosusu opanga en plein air, yo oloba phrase yango. Eh, yo oyebi na verbe te. Non, oloba ba mot français, euh, siko verbe oyebi te. Eza Ah, nako yoloba nayebisaka na bien explike nga nayokango na bien tola ba verbe ndenge oliaka manger eza verbe être eza ah, ayo ania ba explikaka wa pluriel eh, pluriel nayebi te wana yo ya kala bien sika ya kala bien sika voilà ambiance ya boye faut kaka ozala leader pomba bo comprendre donc mokonzi oyo aza ko encadre basheke ong Yo loba ya ya kala bien sika. Nini ya kala? Oh tuna. Ya kala na ya sika ezalaka te. Ba matière wana batangisa biso oyo ozwa na yango mpe kaka bana biso bakozwa bakozwa. Waloba seke nameka yango na loyembo papa Wemba. Pour wana euh, je suis mannequin, tu es mannequin, vous êtes mannequin, ils sont mannequins. Keba nakoma na lopoto ngai furume. Voilà, leader Bomba conjugué bino verbe être au temps présent en même temps zoyemba nzembo papa wemba donc yo ba expression papa wemba donc na boyo ko conjugué. Moni na souci ebele mpo na papa wemba. Papa wemba etake yakuza mbiaka kufi na podium mais ngai etake noileur nakufaka na nga ya ferita mboka obola tingaka drapeau likolo ya pas à dire leader Pomba très ravi d'être avec vous moninga mm. papa wemba yebi eh. papa wemba yebi ke nga azali pire petit na ye mais père Tellement akoma komona nga na mère Amazon trop pire akoma kobulele nga ma mabe amoni ye na beta na, na Amazon yango mona akoma kobwakela nga bambwakela mosu na yo kakut mais gele kaka ah, yoka nzembo ayemba te namoni yo na eseresere. Nalingaki natuna bamasabo soni bato bazalaki ebele yada mbwakela yo oyebi po kombo na ngai ma babotela ngai ezalaka fazer kombo babota ngai ezalaka fazer nabotamaka mpe place mwana mwana papa wemba papa wemba ntango aotala mwana na maternité amoni ngai mpe nabotami mais yoyebi ka erreur mare asalaki na bime na bapote ebele na elongi nde papa wemba ayebisi ngai bia mwana ofo nasalele cha chanson nde omona ayemba nga we soki yo tembele l'amour na nga ekoma ndeti fazer atonda bapota ebele ezala ngai maboko makasi Voilà, merci. Faute de temps, tokomi mpena kochite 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 leader Pomba. Surprise nini na suka bombela biso nayebi ke ba surprise eza ebele mais mpona lelo mpo tochute toclore na émission ya lelo. Bon surprise. Toyoki mpe basango no ebele. Ya nini? napesi bango mpena raison ya nini oyebi mambo osala loba oyebi mambo osala ah, nga na alaise bana bango so mabe eza bana bango batemoigne ma bapapa bango lokwa mabe eza te seke yo koluka problème te te nga te bango kaka surtout mama na napesi ye raison makasi mama oyo wapi anga ah, bayoki nde basango no moyo obambela nga ber ya pa na dira omoni nga nde na boye bololo na prépare avenir nde malembe malembe avenir aya na sens ebele neti ye boye mwa 10 litre ya pétrole lobi ngai nakozala tayebi da prix ya quoi sikoyo mama naza wapi ah, mare na gafa mabe na chassa ye nani ye moko ayebi place azali agafe na nini ye moko ayebi oya micro mwana aloba ebele te bamona ngai nani mamicho mamicho kasi ngai ayebi kombo nete mamicho te ah yo so oremplace esalaka mwa bien ozanga tiombo te eh, oseki yo ayamba ngai leader pomba merci beaucoup nayebi ke bato tu balingi basoutenir révolution babenga biso na plus 243 82 67 83 180 plus 243 82 67 83 180 to bozwi biso na 81 793 83 95 81 793 83 95 moni nzambe nde aza wana bato ebele omona baoganga nzambe epesanga motuka batresi mbelenga bango agangi ne trop te mais prière ka ya seta mosusu na sakuiti kaka mais nzambe abida vision na ye apesi ye motuka nzambe nde aza wana atalaka mpe abike mwana aza impoli oyo aza boye nga sola na nzambe trop na ba sms me bino boganga na balosambo boluke me nga so na bino atika papa yes namoni ya mama pembeni ya magafe mabe na nkombo na yo mpo biso mpe toka banani babenga banani ba aner a jésus comprendre eloka na kati ya mutuka soki maba mokonzi ya mboka bakangi yo me nga mpe natambola moto aloba maba jésus sms ka nzambe mpe tya gafe na nkombo no fort osolola no mpenza na nzambe à l'aise omoi eloko eza te nganda diamba ovandi na babula glodi to comprendre rien moto abota jésus christ nani joseph joseph satan na, na nzambe baza nani nasala satan na mokili nzambe seke nzambe nde aza wana aza yaya ya sa biso tobenga satan nani tobenge papa lek siko rankine na bango biso bana tokokota te ozomona faux ebele boza bokeli felo mabe mpo nini bokende ba eglise bosala réputation ya ya satan satan bima na ndako na ngai bima na nkombo na yesu nzambe abia bano baotyanga rando na petit frère tobomba ye moko ayokanga na asalele texto na soir na baopose ya kan na yo Merci beaucoup leader Pomba. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette belle émission qui a fait plaisir à Rit Kilolo Motema Moriak Bella ba ba partenaire officiel bo sentir Pomba. Merci à Jovi Vangula catalogue Adorette Makoso chez Lamboui, je vous aime beaucoup. Ma grande famille, mon mais papa nasepeli Diasuka. obwaka bato nodia masuka obwaka na yo mais nasali eloko moko boye eza faux fali pupa ayembeli pasteur tutwa bayembeli na bayembi na di babeti diyo na mbwa nani buba aza mbwa abubaka toka komba bubaka mbwa oki diyo bayembeli pasteur tutwa na lemba g2 oh. tosangana toyembela tutwana tutwana esali de ya bien Okomprendre bomoyembela mpe bapa bapasteur esada mwa ferite ya mboka ferite na biso esala bien ngai lelo naye kopesa bachrétien tout raison na sensi nini ngai mokosu na kote omoni eglise ya mpe bien me ya mabe nakota mokolo mosusu na eglise paster abandi oteya abi tofungwa babible chapitre mwa ata neti yo wa mokola david mais david mwa moke nkombo na ekota na bi siko biso bao totika tosala effort te fo tobunda navanda boye naye omona awa naye omona nani ser moko ayebisi nga to prie natali natali na bia pasteur tofunga babible totanga so na chapitre nini yango alobaki nga lokola naza ngai bible natali frère ser mo aza mopanzi nabenge na lito na biser na miniti oyo nga leki no mwana na miniti oyo na na bible eh, te okotyanga yango te naka esa kopi na pale nazongisela yo abuda monake na otye lito banda na décourage nga église bo bakopia ya bible ah okokopie mpo na kati ya bible bakombo te ezala ya badédicace ya bato neti debout congolais esila te mpo anini ezanga dédicace Merci beaucoup, c'en est fini pour aujourd'hui. Merci à mon papa Diasuka Kanda Jamari, à la grande famille Non, Diasuka. non, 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 pas Mon fini. papa, attends, attends, tu vas dédicacer toi aussi lentement. obwaka Et père biso eza yanga zela, za père na calme, bino za obwaka calme. wa muna tokutana na nganda ayebi za calme aseka ya yambanga te sandra bosiomo na lyon gael zantonga don samorai na kati ya états-unis bolanda ngai napesi bambote na mami nzumba iget kalala bambote ebele babi jires kembo grand jogo pati kembo Continuez mission. Merci Toko Téléman, nous pouvons nous lever pour se séparer. Ouais, vous allez me botter ma debout. Yango mo lelo na sala, na sali reproche mo na batutu balanda biso. Tango to souffre, mo to souffrir. To kemba bofongola biso mpe mabo maboko revolution yango oyo mutu oyo eza na makambo ebele comprendre bopia biso chance ngai naza na droit olobela mutu nkombo awa te natangaka nkombo ya mutu te na ndenge mabe naosala mosala na ngai kaka kitoko mais nayebi nanu te nani nakomi te kokoma na ngai bino bafanatike nde boye Continuez, mission. Merci beaucoup, leader Pomba. C'était un grand plaisir pour moi. Je le répète encore, d'être avec vous et tout, euh, tout, tous les groupes, pardon. son équipe. Euh, ton, ton équipe, hein, ONG, Bachege, ouais, Bachege. Naleli Bango Mabe Baba. Alléluia, Pomba, Lingaka, Bayembela. Alléluia, Pomba. Eh, voilà naotika bino na ambiance oyo parce que ngai naokoka te shosho pomba bosentir ah nyonso naoki mpasi bobiki ngai na mwasa bato keba na yo ah, yo mwasa bato so mobali na daye se kokoma mpe kaka mwasa ba eh. Restez toujours branchés les gars. moko. Je vous aime beaucoup. Bino basi bwana berera photographe ebele bosalaka na ba vie. Vous comprenez? Kolingaka te obetela mobali noto po badiabulu baajumele yo mpe balandela merci beaucoup merci beaucoup nalingi bino mingi bozala bien merci merci malembe nga na mwasi je suis trop fragile hein? merci au revoir ah, je vous aime beaucoup bozala bien mama gode ngoma asimba mama gode ngoma merci kuya gobelisha de eh, gros mama gode ngoma Mon mère qui te respecte beaucoup, je vous remercie encore. Place aux alliés. Yango moni. Tena, ah, voilà maman, maman Ariette Ngoma, famille Gode Ngoma, famille Bosiomo. napesi bambote ebele bolanda nga bato nyonso boso non continuer la émission français moi bon je vous remercie tous les spectateurs qui ont suivi cette émission je vous remercie encore au revoir Au revoir, au revoir. Ah non. Ambiance. Zonga nanu ovanda. Eh, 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 keba, eh, eh, eh. Eh, betsa kufinga. Akati yo kata la mission yo to love ka. Nabi kata ko. Kata mission yo alove sala. Yo zonga ba yo. Ah, Tapi yo na beto jasuka yo bebe. Kata kata. Alléluia, Alléluia, bombalinga. Yaka. Musta Swam, kende na yo. Abedi souhaite, kende na yo. Passez, passez, toi, tu restes pourquoi Mbumba Rema, kende na yo. Lui, c'est Karine Blackberry, kende na yo. Lipasa Mboshilo, kende na yo. Vini Mbuya, yo, moi, tchango. Jubek, Papa Mouchia, Kofi Olomide, Bololo, Shege, zonga normal. On la foudre, il get kala. Yo tikala na. Nde tozolokota papier elenge ya Congo Glodidi asika la mignonne hey! La mignonne hey, Tracy Mbelenga pro nazolela Tracy Mbelenga.